Baindo totelema esengo pesa soko mesusu na banda kona bino epai wana penza bozo miebele ya kolana emission eve ya conscience emission ekelama na likanisi moko kolakisa moto muindo ya uti wapi ye akomi wapi pe ye azali kokende wapi nde yango mokolo na mokolo zosala ka effort ya kolanda bae oyo banso bazana makanisi ya malamu ya kososolisa baindo banso na kati ya mokili lelo actualité ezali dominer na coronavirus epai wana bato ya mayele ya lolenge nyonso basangani bazondima maladi wana bae banso bazokama neteni ya politique ya mokili bazondima yango bae banso baza neteni ya religion ya mokili bazoyamba yango kasi groupe moko ya bato ya kati na mokili bazokoba kondima maye wana te pe bango pona bango ezali etumbu ya bato moko songolo pakala nde tokanaki na mokolo mwa lelo toyamba mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine fo mokusu ke muzala pana na Angola kasi toza biso moko te na kati ya plateau toza na bapanzi sango bakenda pe kombo oto kosala na bango musala mokolo mwa lelo yambo tokende na manaka pe fo mokusu nde kondombele bande ko bapanzi sango mbote na biso mbote fo mokusu ke munzala pana na Angola mokonzi ya bangunza mbote na biso mbote mingi tata tambi elongo pena baninga banso baye kopesa bino maboko pona matadi masolo maitoko solola na mokolo mwa lelo Fumukusu kia munzala pana na Angola mokonzi ya bangunza emoneli na bino na baebanso bazana mokili zele ya bokise lelo mokili mobimba baebanso mayele ya mokili mobimba lelo bazondima maladi ya coronavirus pe tozomona pe baefe na yango ndenge ezoboma lelo efuka misisi batebele na kati ya mokili basali nyonso ya nzambe kutu badeklare yango ozali kutu moko ya bamakabo ya fin du monde mpo mokili ekende kokufa baye nyonso baza nete na politique basangani mpona koluka ko répondre mpona mayo wana kasi na koya koyoka Fumukusu c'est comme si Fumukusu azo vivre la même planète te na biso Fumukusu azo ndima yango te ba réseau penze za nini ezosala ke Fumukusu eloko mokili mobime ndimi me bango bakoba kaka na kozanga kondima yango kino mwa elelo malobe pa na bino mokonzi ya bango matondo mingi bongisa nde maloba Fumukusu alobi te ete corona ezali te Fumukusu alobi corona ezali kasi na Congo pe na Afrika te pa bayindo te e pa bayindo corona eza te e pa bayindo ezali malaria typhoïde na tension corona ezali etumbu ya bamindele lokwa ndenge tozalaki na Egypte biso na bango tango biso tokonzaka bango po bango bazonge epai na bango tango mikolo ekokaki mpona bokabwani bayebisaka biso bayindo o botangaka na Bible ete Pharaon bayebisi ye alibere bana Israeli bakende lolenge wana Moïse akendeki koannonce Pharaon bolanda malamu Moïse a annoncé Pharaon que tango na bango ba Israélite koki Pharaon a libéré bango atika bango bakende. Période concordante na 1917 mindele bazalaki averti pona boyeyi ya mfumuki mbangu oyo ekokokisa 430 ans na 1921 bofuti bosilisi nyongo ya bango bamindele période concordante centenaire na 2017 biso bakobi ya mosala mfumuki mbangu nde to annoncer na bamindele ke ngonga ekoki bo libérer bayindo yango tokomela pape tokomela ba dirigeant européen tokomela na ba dirigeant africain précaution nini bakozwa basunga Congo parce que biso na bamindele toko vivre même réalité te bamindele bazo betama parce que bazo kende na déclin bazo kende na kosila Asie ekomata Europe ezindi Afrique botami 2017 tokaboli mikanda annonce lokola Pharaon ake kosenga bo libérer ba Israélite lokola appelle lelo toke pa ya pape na ba dirigeant européen pa américain bo libérer ba africain bo tika bango libre bo considérer ba accord ya ba indépendance ya 1960 ne bo signé na Congo pe na ba mboka mususu
chaque pays africain ils ont une date na yango ya indépendance. Alors date wana ezali de commun accord na ancien colonisateur. Donc l'inko lobake Afrique ezali souverain. Yango esala que le 20 décembre 2018 toke ko solola pona biso na Congo awa toke ko solola na madame Anel de Baker na ambassade ya Belgique pona ko yebise même makambo. Ndenge totindaki mikanda ba yebisa roi ya Belgique totindi mikanda epai ya président ya France lettre ouverte bakabola ngona France mobimba epai ya Macron a conseillé ba Belge batika Congo paye Macron a conseillé ba européen nyonso na ba américain batika Afrique. On a ba démarche pour venir au sala. Na 2017. Ce qui bandimité donc faut pas pona. Parce que monde et outi ko tambola na loi de domination. Si qu'il fallait to kota na loi complémentarité. Ce qui mindele bandimi to kota na loi complémentarité. Na tango wana baye ko senga bayindo pardon, ba indemniser bayindo mokile zu rythme ya sika. Pe ba libérer Afrique ba tiki Afrique libre. To koti na rythme ya complémentarité. Ce qui bango ba préférer domination. Alors ba s'attendre que bango ne ba kozala dominer ba kobetama. Ba calamité naturelle wana bazo mona déjà pa ina bango ba ouragan, ba moto ezangi muta pelisango, ba zambezo zika, ba inondation. Nyonso wana bazo mona ezali lokola biso to mona ki le 10 fléaux na Égypte. Ndenge to betamela ki na Égypte bango pe wana ezalaki ba signe annonciateur. Ko betama na bango ko wuta na Orient. To yebisaki bango lelo na 2020 oyo tozo kende kokokisa 2021 centenaire ya koya ya mfumu Kimbangu. Annonce ya boye ya nguya ya Kwatulendo. To bandi na ba 2008 2010 ko annoncer déjà bayindo bo banda kozonga. Et kala mingi tawa to yebisaki te bayindo ba congolais botika kofinga ba dirigeant na bino na Congo bosa makasi bozonga. Mindele baza ko distraire bino. To si to komeki na période ya 4e président, il fallait mindele na période ya 4e président ba ya déjà ko senga pardon, ba ya babanda ko indemniser biso. Mindele baboye. Ba distraire bayindo. Bayindo pe ba dinko prêter attention te et na kati ya mboka distraction. Ba kambi mosusu ya mangomba. Ne bayindo. Ote azo sala bongo, alembongo ya pouvoir pona ko distraire. Alors lelo et comme na tango mindele babanda ko betama suka ya christianisme tango ba moni l'air d'âme ya Paris eziki il fallait ba comprendre quelque chose tango ba monaki ke basango oyo bazalaki ba santu lobi tina niveau ya pape ba koti na makambo ya pédophilie basambwe elingi koloba christianisme sile et Benoît XVI pape ya suka parce que pape Benoît pape François azali na nombre te lelo biso bato to annonçaki 2017 eza lokola bongo kaka pendenge to bandeki ko annoncer prophétie ya mfumu Kimbangu tango to ko annoncer que mindele ba ko betama et to komi na tango mindele ba bandi ko betama 1000 morts na mokolo na Italie, 800 morts na France, 900 morts na Espagne, 2000 morts na États-Unis. Baye comme na ba record oyo ezali ke 18 000 morts, 20 000 morts, 14 000 morts, majorité mindele na ba mindele kaka. Misu kaka ndenge moni bongo information za bango moto bazo pesa ngo. Mais na poto combien des immigrés noirs bazali? Na États-Unis to lobate parce que États-Unis ezali mélange bayindo na bamindele. Et kuna mindele batu bazo kufa. Na États-Unis lelo soko lobi États-Unis na mutuno ka kosi omoni ke bayindo na mindele bazakuna. Mais tango batangi plus de 20 000 morts mindele na bamindele. Mais c'est clair que maladie on ezali destiné na bamindele. Yango na biso to lobi awa na Congo corona ezate. Na Afrique corona ezate. Ezali te parce que
bazo prélever béchantillon te po bazwa tel microbe nde elakisi corona mais ezali basymptôme. Or symptôme oyo bazo présente biso awa na oyo ezaka pepe présente epai ya bango bamindele ezali symptôme ya malaria typhoïde. Mais nalobi na yo moko ndenge oza wana ozoloba bongo ntango yoki 20 000 morts na Italie batangi combien de blancs combien de noirs balobi 20 000 morts nyonso mindele. Siko maladi oyo ezoya ekuti na mindele na bayindo mais ezosaute ebomi mindele etiki moyindo esaute. Mais il faut vous comprendre que oui eza destiné na bango eza lokola na kati ya ndako boza na bana ya bato na basoso mais maladi oyo ezoboma basoso siko biso bato tokobangani parce que eza clair bo bazokufa eza basoso ata oza na bana na kati ya ndako kolobake no mwana nga pari akufa ndenge soso akufi te omoni ke maladi oyo eza ya basoso maladi oyo eza ya bamindele tolobaka malamu biso na bamindele toza loposo moko te ata bato bagangaka makila moko mais preuve nzambe alakisi yango lelo ntango sikoyo ye moko nzambe biso tolobaka te moto mwindu loposo ya tata mokili biso bayindo tozali bikelamu ya valeur oyo tata mokili alinga koleka mokili mobimba mais lelo preuve banda na Asie ti na Amérique mindele nyonso babetami sauf bayindo. Mais sikoyo na bayindo eloko nini esali bango parce que omoni bayindo baza kole na bamindele yango ezosala soki mindele kuna balobi épidémie bango mpe bagangi épidémie balobi pandémie bango mpe bagangi pandémie balobi confinement bango mpe confinement bango bakangi frontière ape bakangi frontière mais tokende na bapreuve ngai nesonya nzila oyo nakomelaki mindele oyo nazoloba prophétie mfumu kimbangu oyo nazoloba mpe lelo mpona corona nazoloba malamu na gouvernement congolais na batechnicien na domaine médical mpe nazoloba na chef de l'état oyo ezomona na polele corona un mois na Congo soi-disant 20 morts soi-disant 20 morts mais na mokolo moko kaka na France 800 na États-Unis 2000 na Italie 1800 1970 na Allemagne na Espagne ba 1000 ba 800 ba 900 mais na Congo un mois 20. Est-ce que maladie wana penze zo terroriser na Congo? Non, c'est clair que na Congo eza ni épidémie ni pandémie. Ni pandémie. Ingeta. Nazo limbola. Symptômes o bazo présenter biso awa ezali symptômes ya malaria, ya fièvre, ya malaria, na typhoïde, kisi nango chloroquine. Yango tozwaka. Alors bango pe kuna température emati 39-40. Yango wana biso tokendelaka na ba dispensaire balobake ozana malaria 2 plus. 3 plus moko. Il faut pas perfuser. Awa yango wana. Chloroquine pour la malaria. Mais ceux qui balobi ke siko bango ba mindele balobi ba kozwa chloroquine, c'est que symptôme ya malaria et pas na biso yango wana. Alors malaria e bomaka biso moins 200 par jour na Kinshasa, 200 bien 250. Ndenge nini ba technicien médecin na biso ba kokite kota la réalité wana en face. Mais ba préférer ba kende loba na mokonzi mboka te bango ba découvrir corona wa. Na nini na symptôme nini? Et puis na pareil nini? Oya température wana. Mais o wana ko lakisa no kaka fièvre. Fièvre malaria. À moins que na poto to kateno ba mindele bazo bima ba bibo ou bien zo bakisa bango matoyi ekomi matoyi misatu bien mine misu mine maduso azolo musu ezo bima bango wa. Alors tango biso peto monike pa na biso ba maduso azolo bandiko bima ba matoyi banoko ba mine totondi ba bibo wana nde to lobby ya solo corona côté pa na biso. Mais soki ba mindele ba présenter symptômes ya malaria na typhoïde pa na bango. Attention.
même symptôme mwana tango ye pa na biso esali kaka bongo totali ameuza symptôme ya malaria na typhoïde yango tozalaka nango liboso tokobenga ngo corona te soki nini corona te ou alors epa na biso babengaka yango malaria na typhoïde kuna epa na bango corona loba bongo mais na réalité ya réalité eloko tosengeli tosala biso na ngonga oyo to se préparer lokola bazobeta mabongo parce que nga nazopesa programme spirituel ndenge babetami bongo mwa akalemi ekoya bakopemisa bango moke kopema wana ekozala mpona bandeko bayindo bazwa ntango ya kobima oyo baza kuna mpe bango bandima te tokoti na complémentarité bakosenga biso pardon mpe bakodedommage biso soki te soki basantete davantage oyo ekoya nazoloba malamu poto ekozanga esika bakolekisela na velo mundela akozanga esika akovivre akozwa ata kongo moko akata boye bilanga epe akokima na poto wana akozanga mabele akozanga na bakonzi na mayezo ya tembe toza kaka yango wana badirigant na biso eloko basengeli basala balongwa kokopie nazosenga na badirigant ya Congo basali mibeko ya kokanga eteyelo bajene wana bavanda na ndako te bilanga tokomi na periode ya misala église esambela te jeunesse wana nyonso musala biloko oyo eutaka na poto ekozala suspecte soso oyo ekozala ya corona corne beef oyo ekozala bamindelo bakufi baniki bango bacheche bango na manzanza oui soso wana ezoya ekozala deja contaminé na corona ekokota makasi baloso wana nyonso ekokota donc nzala ekokota alors faut se préparer na Egypte basalaki lere bayoki annonce ya 7 vache ya minene na ya mike base préparaki na 7 ans wana ya kolia bazwi précaution bino awa loko bolinga koyoka te lelo bozo confiner lokola bango tina bake na confinement le msu bozo yeba te baza déjà aux arrêts donc si bakangaki bango mende nano bakondamné bango te panani bakangi bango na tata mokeli tribunal international spirituel donc tribunal divin kangi bango siko nano bakateli bango te baza na mandat d'arrêt provisoire donc bazali aux arrêts ndenge bakangi bango wana baza koyekola dossier na bango yango wana bakangi mais baza na ba résidence surveillée bongo te babimisi armée na bango moko pone surveiller bango bakoko bima te omoni soki biso to sibir yango parce que toza na bamboka na bango partout baconfiné donc confinement moni elingo banini fini bino bakangi bino bakotisi bino na bandako basoda bazotambola na balabala moto abima te parce que oza déjà aux arrêts baza aux arrêts sikoyo eloko ezozela nini bazozela bakatela bango makambo na condamnation mpona nini baza aux arrêts bakangi bango mpo ya nini eloko bakangeli bango bayaka na afrika wa baboma biso bayiba mabele na biso bakabola biso bakomisa biso bizengi batinda biso tobomanaka biso na biso batinda biso toyinanaka do basali mabe ya koleka alors ntango jugement eleki entre mindele na bayindo na periode nyonso euti koleka biso tobandaki koplaide makambo oyo ete tala pasi na biso ezali awa tata mokeli ndenge bomonaki tozotambola na babiteni nyonso mabe ezalela alors bango ifale na periode wana nanu tokomaki kokende kosamba te ntango tobandaki koannonce bango ifale déjà bamiyela bamisengela pardon madame Anel de Baker asalaka na ambassade ya Belgique aza témoin po tosolola na ye boye toza na bilili wana boza na yango me bino boza na bilili oyo tokomelaki na ambassade mpo na kati kuna balingaki te kamera ekota me bango nde baza nango mpo bafilmaki toyebisaki ye madame simba data lelo alors bango bakangi bango biso sikoyo infraction nini toza nango oyo bakokangela biso toni infraction te bango basali biso mabe yo mona wapi yo bakotele na ndako na yo bayibi yo babomi bana no basali yo mabe baviole bandeko na yo nyonso bokende na tribunal kosamba bakanga accusé
bakanga lisusu plaignant omonela yango wana po plainte eza ya biso tofundaki bango bakangi bango batie bango na résidence surveille mais boyeba bien ke ntango bakokata likambo wana nde ekozala sikoyo bakondane bango na autant de siècles et naza koannonce bino ke de 1000 à 3000 ans condamnation na bango soki barepare te awa toza na bino awa biso 430 ans tofutaki tosilisi mais bango de 1000 à 3000 ans bango de 1000 à 3000 ba téléspectateurs bozoli penze belé ya kolanda biso émission bayindo to télémandé ko soki kutu bakebi te ya libela kaka efase peka babungi kaka ndeko ndombele botale boyoki mokonzi ya bangunza fo mokoso kia muzala pana na ngola na maye oya zotalisa motune epai na bino matondo ndeko na ngai tambi matondo pe bandeko yonso tozali na bango wana ndako ya mosala nesongi nzila tolandi bino vraiment na bokebi ndenge bobandi manaka lelo na tongo tolandi etando na Italie 400 quelques morts basepeli balobi to le plus bas depuis makambo ebandi mais motuna na biso efandi na isika ye précaution nini Fumu Kimbangu azwaki mokili ya molimo ezwaki tango akanaki kobeta loposo pembe po nini totuni motuna oyo lelo bayindo bakomi kokufa na banzilo oyo banso toyebi bakomi koboma bango na nko mondela lobi lokola kozila bango lisusu te bakenda kosala ba dépistage bakenda kosali ce examen akoleka contrôle na ndako par ndako oyo ya koloba ko identifier atteint na corona momo susu kozala te yenda kotia ye na quarantaine nzoka nde toyebi na quarantaine wana esika bakomi koboma bayindo yango tozongi na motuna na biso ba précaution ya mokili ya molimo ya laki lolenge kani pour le temps bino bolobia wa bakopemisa bango moke bayindo bazonga bongo soko bakomisilisela bayindo matondo mingi bayindo bakosila te boyebi mboka na biso Congo eloko toza ko regretter ba dirigeant ya Congo bazosala makasi te pona kososola nanu te Congo eza gâchette ya Afrique pe ya monde mobimba makambo nyonso tosi toloba yango na kati ya mboka na biso milimo ya bakoko na biso eza ya kotelema Fumu Kimbangu akendeki kolamusa bango bino boyebi makambo ezoleka na poto armée pona sosolisa bino armée spirituelle ya bayindo nde eza siko na poto ekei kobanda kobetaka mundele moni ntango tozalaki na eleko ya Egypte nini elekaka ntango balobi bana Israel baboma bameme bana meme bapakola makila na baporte na bango balobaki teke basoda bakoleka babi ba ange bakoleka donc ba ange wana baza baesprit alors boye basiko ke armée wana ke kuna etamboli na mokili eza armée ya bayindo bonga yebi teke omwana moyindo mundele yango ezosala bazopona ata bolali ndako moko na mundele bakobeta mundele babomi mundele sikoyo motuna botuni précaution nini bazwaki précaution ya yambo ezalaki koannonce bayindo déjà bazonga bozana bilili to bandi koannonce ngo kala bayindo bozana poto bo se préparer bo banda kozonga parce que poto ekokota na crise poto ekobetama mindele bazo préférer ko garder bayindo pa na bango comme ba bouclier parce que tant bango bakobetama wana kobetama ezala ya pété omoni parce que moi babeta bango makasi ezate po bayindo bazana kati wana yango wana siko mokila molimo azwi précaution boye alakisi bango ke tango na kobeta bayindo bokoka kozwa bango ba bouclier na bino te yango wana corona nano eponi siko bayindo basosola bilembo na bozomona bazobomela bayindo bakoka na bango kosisa bayindo te mezali pona bateya bayindo wana do bayindo bozomona bazokende kozwa matemoa moko akufi eza po bateya bayindo baza matoi mangongi ke bato balingaka bino te bomikimela
omoni alors bango bakosala manaka mpona kosilisa biso bango bamindele mais biso tozoyebisa bino précaution ezali bakokoka te ata balobi bakotuba batonga ata balobi bakosala nini bayindo bazala na poto bakokoka kosilisa mpe bango kaka te mpo milimo ya bakoko ekokende kobatela loba mfumuki mbango azala te mosala oyo tozosala ya lokuta ata batubi tonga bongo bayaka nango te si bayaki na ebola baye na sida baye na nyonso mpo esilisa biso tokosila te tata mokeli aza mayele makasi koleka ole liyebo na kati ya liyebo basi batiaki produit anti poison ya mundele yango na mindele bamitunaka to resistaka ndenge nini yango na bomoni bakoti ntina bambinzo na biso na banyama zamba partout bakotela biso ntina bamai na biloko nyonso mpo baextermine biso bakokoka te bongo ya lelo bango bakangami nde bakokoka tolobi na bino baprécaution nyonso na mokili ya molimo esi ezwamaki tokolimbola nyonso te parce que lokola ezali mabongisi ya mokili ya molimo eza etumba na monguna me tolobi na bino te mundele nde akosila alingaki atinda vaccin awa te na afrique boremarke résistance ekokota te kasi na bastar batelemaki yango na tolobi ata soki babongoli yango ke basala chloroquine kuna batya kisi batya bavirus ni wana na bavirus wana na bachloroquine batinda bokomonaka molimo moko ekolata bayindo parce que bakoko ya bayindo baza ya kotelema na ngonga oyo tosi tokomaki na ngonga décision biso na bango tokomaki na ngonga décision ba téléspectateur bo réagir ba numéro eza affiché ba ndeko ba kozwa libako kolanda biso na nzela FM to pe na Congo central boki ko benga biso na plus 243 82 319 22 25 ndeko molopo bozolanda mokonzi ya bangunza fumuku soki muzala pana na ngola na bokebi nyonso na mayawuti kotalisa mutu ne pa na bino matondo mingi neko tampe matondo mingi ne sonjanzila biso to kozwa penda mingi motuna na etali bongo coronavirus te pamba te kuandisa melobi bino utata atakola manaka tomondaki bino totali baninga na biso bapandisango ya France 24 ya RFI soko ya awate totia na ino TF1 pe TV5 na France 24 bango balongisi bino kolongisa bino koloba ete na basango na bango bakoloba atali solo ya Congo te na oyo tali bongo bokono yiwana ya coronavirus kasi kama boka musipe mati biso kati ya bongo mkumu ya ekolo akamata kimikano ete mokolo mwa yambo moliki abima liboso etando mpona koyebisa liboso ya mokili pe baimboka ete bokono ya Ebola emosili kati ya etando bomba ya Congo démocratique ya biso kasi na bokamwi bandeko eye o bakobeta lisolo tete corona ida kati ya Congo bango ba motie na bantaka ya makoma na bango na bande passante to baba bande défilante na bango ete yambo mokonzi ya Congo abela ete suka ya bokono tana este kuna babale bazongi kati ya bokono yango iwana tombo etani ya mokolo molelo to bikeli na kati ya bitando yango be ya bango moko to tanga kombo Africa News baboti ya bandeko eye bazongaki na bokono yango ya Ebola ba moto mboki libota na kati ya Sidikivu kuna ete bana na bango bazongi na bokono ya Ebola te pamba te moto wa Ebola bakundaka ye na bozipami pe batomwa motango moke kasi malilingi wana bandeko bakokunda penza lokola kundaka wana kati ya ngomba Kinshasa moto le tuni biso epai na bino bozali bakobi mosala ye fumuki mbango wa motikaki tokwami na eleko ya tukulibwa na libwa 99e anniversaire uta vuluzi babandaki mosala mwa bango obena eleko moko to mbula moko etikali pona kobele mabongo na kama ya misala ya bango mokili ya molimo ezali kolengela nini pona eleko yango pamba te lokuta yiso ya mondele esi emotandami atako baindo bakondima yango te kasi ekamati atako bakambi ya bikolo ya Afrika na bayebakoti ya tembe na bayebakoti ya bongo matoi mangongi ezala bongo population to bakambi yango nini oyo elengelami yambo centenaire ya fumuki mbangu eyebili bokobaka mosala ebele mokati ya mokili ya se matondo mingi ndeko molopwe tokolika ete
wana nde eza kolakisa mayele mabe nanu liboso nanu ya bato yango kaka ya bamindele yango. Mokonzi ya mboka alebi nazoloba mokolo mwa 17 mpona bolobi bosilisi to bosilisami ya Ebola. Mikolo mibale yambo bato wana batelemi ote bamoni lisusu totuni bamonaki yango na lolenge kani po pamba te ezala ba dispensaire ezala ba hôpitaux nayebi te soki baza na serveur moko et puis chaque hôpital ezala ba ordinateur ezala ba détecteur ke kuna soki bomoni yango mbala moko ekoti na serveur yango esalaki te na mokolo wana bango bamona ete kamoko emonani na tel centre to na tel côté. Omoni pasi toza nango awa b'intellectuel na biso défaut te kasi faute to mbeba ya munene baza nango bakonsideraka te oyo bazali kasi bakonsideraka papier nde oyo bazwa. Omoni siko ye azomona naza licencié naza docteur siko naki docteur alingi asalela babuku oyo atangaka nzoka bosani te ata kutu mokanda soki okomi yango yo moko mayokomi eza muke oyo etikali no na bongo eza ebele elingi koloba te babuku wana bakomi muke boyebi ya ebele etikali libanda. Alors na tango ozali soki olobi oza licencié to docteur na buku me na bomoto oza likolo ya buku wana siko osalela bomoto mpo nososola ete ndenge nini biso tozali awa na Congo biso tomoni Ebola wana te me ye mundele moto aza mosika na corona kuna nde amoni Ebola. Et entre temps boyeba bien malamu boyeba malamu te Afrique ezali sous haute surveillance ya Occident ba ONG ba ONGD ba organisme ya ebele bele ezali mpona kocontrôler Afrique. Basali bongo remise en question ezonga lisusu ke corona boza incapable soki nini Ebola boza incapable akosilisa yango mpona kokomisaka ntango nyonso badirigeant na biso faible parce que soki dirigeant alobi akoloba siko mindele balobi bamoni moko siko batechnicien na biso balobi nini bamédecin na biso balobi nini bazingi maboko parce que eza mundele moto alobi tolobi ke pasi mpona papiona boso andakisa lelo na lelo awa na biso badeklaraki plus de 200 cas. Oh non, baza na 200 cas contaminés, 20 morts. Mais siko bauti ko guérir plus de 35. Et oh batikali bazali envoyé à guérison. Et l'inko bate Congo et découvrir na kisi. Pe Congo zo guérir corona. Mais soki mindele oh bazana ba pareil bazana technologie avancée, médecine na bango avancée, bazana bo peto ya makasi nyonso ya makasi balembani corona. Congo alobi te yesi akoki corona wana. Mais bazo ba médecin na biso Congo alobi te non, lokola bo guérir 35, mundela zo lemba na ko guérir ata moko. Mais bazo kisi wana ba médecin na tosangi mbongo te. Crise ezalia. Mais toko sala fortune. Médecin moko po akende na poto akende ko guérir na bandi mbele bazo wela tala kibati ndaki. Mewa biso ba guérir soit déjà corona. Bazo sukela kaka. Est-ce que ça solo ba guérir corona ou bien ba guérir malaria na typhoïde? Moni yango sikoyo. Alors tangu batu bakendeki ote biso toke kozwa nini Congo bololo. Mais Congo bololo za kisi tomela ka pona malaria. Aseke corona eza malaria. Alors ce que eza malaria ozoboma biso ba 200 300. Alors ba dirigeant na biso batika koyoka ba minganga wana. Alors to senge pe na minganga siko na tour na bango batika koyoka mindele. Basalela oyo ya bango. Appareil wana ozotia mutu na litoi po notala température. Tata ata mwana telemi mingi na moi soki mutu ebando beta température mataka kaka. Malili soki ebeti yo pe mingi température mataka kaka. Siko nini ezolakisa ke température ya appareil wana lobi yango bazala ko salela pe kaka na Ebola. Batie na litoi
soki température emati ebola sikoyo eloko nini ezolakisa te soki température ya lelo emati ekomi corona bonso totyango na moto température ya malaria emati ya fièvre wana appareil wana akolakisa te akosuka na 36 ye azozela kaka corona ou bien bozosakana na bino na bajoue mindele bazosakanela bino omoni bato wana lokola baza kobongwana te biso tozolimbola boye eloko bayindo bazososola te ezali boye mokili ezotambola na likelemba mibeko oyo ezokamba mokili neleko oyo mindele banyokolaki biso esengeli tokende na unité africaine siko tosangana na bomoko mindele bazokende na kokabwana mpo bango nde bakabolaki baninga siko kokabola ekozongela bango mindele bayaki koyiba bozwi na biso bake kosenrichir nango fo baya kozongisa yango soki bazongisi te na ele spirituel bakobotola ndenge bomonaka justice ya mokili ke bakosaisir yo babien omoni alors lelo bomoni ke basociété nyonso ya mindele eza aux arrêts donc eza etelemi omoni ezosala te parce que eza babien malaki bakangi yango nano bastopa yango bosimba nano yango te na tribunal ezalaka bongo te eloko bosimba nano te yango te etelemi wana bosimba te moto akende susu kuna na mosala te ala bino nyonso na cachot na prison résidence surveille du babimisi basoda bazosurveille moto abima te mais lokola ezali eleko na bango ya kobetama nde bazokende kobomaka bango arme ekomi arme ya kolokota bibembe kuna sikoyo biso soki bokonfine awa bobimisi ata la polisi ata arme bango kuna arme na bango eza sikoyo lokota bibembe mpe kende kokunda bobiso awa sikoyo bobanda kolokota nini po biso tozokufa na biso te na bakorona wana po korona awa aza na ye tokoki kobenga ye ayaka ne pèlerinage ayaka ne kotala po asali un mois we ayaka na ye azotala kaka boye bakoseli ye makambo kabomi 20 mort po ye ndenge abomelaka na mokolo 200 400 000 mais bino bozwi ba 20 mort bolingi bozwi et puis ba 20 mort yango moko après 2 3 4 jours okuna kufi boye mais malaria kutu azosala terera corona si awanganaki na eza ye te donc badirigeant na biso tozwa mayele tovanda esika moko bareligieux bapoliticien mpe batechnicien bahomme de science tovanda totala awa poto ezozinda awa nzala ekokota na poto awa pasi ekokota nini tokosala awa epai na biso media ya mindele bozalelaka yango mayele ntango nyonso bozolanda e tokosenga na bajournaliste na biso bakende kopuise information na source oyo mpe eza ya solo omoni tosengi mpe na bamedecin na biso basunga badirigant politique tosengi mpe na baservice na biso ya renseignement esala mosala nango na badomaine nango parce que service ya sécurité eza kosécurize kaka te mboka na tentative ya coup d'état eza kosécurize kaka mboka te na baenvahisseur moko balingi baya koprovoke guerre awa to soulèvement baza kosécurize mboka na nyonso tina niveau ya santé tina niveau ya kolia nyonso alors nasengi na service na biso ya sécurité na barenseignement nango bakende kose renseigner vraiment la source soki toza na ebembe ata moko ya corona awa parce que ngai na badonnées spirituelles naza na yango na Afrique mobimba ata moko nano akufi te na corona amwe boloba na malaria na typhoïde parce que symptôme ya rhume kosu na température élevée eza déjà ese evandela biso awa banda kala soki ekomi na 40 tia mwana mai esali mayele tozwa yango kala te mpo tobelaka yango
bosoki lelo corona ye apesi yo rime apesi yo kosu apesi yo température 40 mai okotia te okotia te soki okotia mai novalgine bantalgine mpo na fièvre wana okomela te okomela te mpo ekiti so fièvre okomela yango si moke na examen basali nini basali examen mpo batala soki eza nini ezosala bongo mais lere bakotala lokola corona bango mo bamindele nanu badécouvrir yango te bazomona kaka basymptôme bayebi te aza virus ya ndenge nini parce que soki bayebaki yango mbele kala lokola si akomi pandémie mbele si basali vaccin ozomona parce que vaccin ezalaka simple ezalaka kaka soki parce que épidémie ezali soki malade yango ebandi ezalaka phénomène ezobelisa bato ebele na mbala moko papa ezuzuzwi bato nsima nango bakodeklare yango pandémie soki ebandi koboma alors ntango wana basalaka nini bapréleve baéchantillon na yango bavirus wana babandi kotravaille sur yango mpo baadministre bato nano bazwami te moni parce que bato bayebi te vaccin fonctionnaka ndenge nini vaccin fonctionnaka boye lokola ndenge mindele basalaka bazwi bino bayindo te batangisi bino na ekole na bango bapesi bino batitre oyo bango balenge ntango batie bino na mboka na bino bokozala pour mboka mpe bato na bino ou bien bokozala anti mboka mpe anti bato na bino bokozala pour mindele pour mindele donc bato nyonso batangi classe ya bamindele baza deja bamicrobe vacciné na fingi te me nazolimbola mpo na kososola tasi kozomema biso mais namemi bino na likambo ya solo parce que comment médecin azali awa azala anti-Afrique à soutenir Mundele parce que Mundele a déclaré corona kuna et puis nalobi bien ce que lobi nanga bongo te nani munganga silisa na école ya Mundele awa na mboko oyo ayebi ke ti ye moko akoli même na ndako epa na bango ça arrive des fois azoyoka mpe motu pasi ayebi ke neloko oyoyo par exemple totiaka ata azolekangami bato mosusu batiaka ata tumbako totiela ata bongo ke likasa tele ezali soko omelisi yango mwana esilisaka moto to elekisaka libumu nani munganga ya Mundele asi akomaki ezwa lititi boye akomi yango na mukanda na aza deja anti noir anti moyindo aza anti noir anti moyindo batelespectateur bozwami mpenza alingi atekisakisi ya Mundele bozwami mpenza ebele danger yango wana ndeko karo mokonzi ya bangunza fo monkusu ndeko kankonda religion africaine maloba epai na bino matondo ndeko tambi matondo na mfumunkusu Fumunkusu tango bana Israël bayaki boumbu na Égypte. Tango balingi babima Moïse akeye pa ya Pharaon. Alobi na Pharaon que tika bana Égypte, bana Israël babima na Égypte. Pamba te ngonga ekoki. Pharaon a résisté finalement et tika bango. Tango babandi ko kende, Pharaon atindi armée na ye. Bakanga Moïse bakanga bana Israël baboma bango. Et okoma na eleko moko na eba bikekeleki apparition esalami Marie abimeli bilenge misato na Fatima Janssen François na Lisi apesi bango maloba abibo koma mais lokola balaki bana mike ba yuko koma te bake ko benga curé na bango curé aye azui maloba akomi azui pe maloba wana atindi yango na Vatican epai ya papa bapapa balekani bakoki kotanga yango te mais tango Jean-Paul akoti azui maloba ezalaki te bamindele ya kosenga bolimbisi epai ya bayindo awa Jean-Paul a se porté garant ya kobimisa maloba mana tebi conséquence eyelaki Jean-Paul II Jean-Paul Ier liboso babomi ye remplacer Jean-Paul II. Mfumunkusu depuis 2017 botombwami makasi na kopesaka ba avertissement. Bopesi avertissement na pape, bopesi avertissement na Europe mobimba na bamindele lelo bozolobela makambo ya corona.
toyokaki bapasteur ya mbote bino bokoka kobimisa oyo ya bino makanisi bayebanso toyokaki basometaki d'accord que corona ezali mpona ezali awa na Congo ezali mpe kofrappe mais ntango bino boye kozwa maloba bolobi corona ezali ya solo mais ezali mpona bayindo te ezali mpona mindele bino bokei na contre-courant ya bayebanso balekaki liboso bozobanga te bosubir sort ya Jean-Paul Ier bosubir sort oyo Moïse na bana Israël balengaki basubir parce que à un certain moment on se dira mfumunkusu akomi kokoma gênant bozo craindre te mpona sécurité na bino mpona bomoi na bino moko olingo memanga na piste nini na piste ya kobanga o ndeko Kankonda soso ya mobali ata kutu aza na kosu soki 3h du matin beti okoyoka fasala kaka makasi aloba ata mboka eza na guerre botuna basoda mboka eza na guerre basoso bakimi mais 3h du matin soso nesika azali akoloba kaka tata ebale bakangelaka ye nzela te toza na esengo ya kozala contre courant ya oyo wana mpona nini bapaster wana nyonso boyoki na bato nyonso boyoki wana te kamata lia eloko boye pakola eloko boye sokola maboko zongisa boye bayebi na bango makambo yango te eza ya bango te bayebi te parce que na kotuna motuna moko microbe etambolaka na mopepe botiki bafulu etondi bozosokolisa bato maboko siko ozolamba biloko pembeni ya fulu ofongoli mofinuku microbe ekoti na nzungu ozwi biloko tie na sani microbe eye ekoti na bilei wana na sani po boliaka ya kofinika te na sani eza kofungama siko osokoli maboko po yo osokoli maboko soko osimbi kaka bilei microbe ekufi ubi ozolia microbe na biloko ozolia sikoyo nakosokola maboko nakolongola salite oyo eza na microbe oyo ezotambusa microbe solution ningei kozala nini eza kolongola microbe kolongola salite donc bazo imite bamindele mindele eloko bazosokolisa na bamaboko na nyonso wana kopesa na bambote bamakambo ya bongo biso awawa toza na ntango ya kolobela bakonzi solo parce que biso bato toannonsaki dès na 2017 biso toyeba ete makambo ekosalema ndenge tozali kolimbola prophétie ya mfumu kimbangu sikoyo na ntango likokisi ya makambo yango ezali logique normale na mboka elingaki esalema ndenge nini na badirigant religieux na badirigant politique na badirigant scientifique eloko bangai basala lokola bayebike na kati ya mboka na bango baza na mutu oyo elongo na bangunza bazalaki deja koannonce kobetama ya Europe ntango bamoni yango banga bayambango babenga tovanda tosola to bon sikoyo lokola Europe ezobetama tosala nini tolakisa Afrique mobimba basala nini nde wana Congo akobima premier conseiller ya Afrique eloko nini oyo Afrique esengeli kosala na ntango wana Afrique mobimba yebike suite ya conseil otozwi ya Congo nde biso baafrike tose retrouve sima ya kobetama ya bamindele Afrique na eleko oyo ifo asala makasi balobela babelela plus bakombo na bango parce que milimo wana omoni arrivé ya roi ekozala trop meurtrière. Continuez à lire la Bible. À travers ses écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ce livre et les écrits ou principes moraux contenus dans ce livre. Il faut qu'un voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Nous aurons notre propre livre sacré, dans lequel sont écrites des choses cachées pour la race noire et le peuple du Congo. Un instructeur viendra avant mon retour pour écrire ce livre et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement.
car sans cet enseignant, qui préparera les peuples Congo? Car l'arrivée du roi sera très meurtrière et sans pardon. Alors, il faut que les peuples du Congo soient instruits avant cet événement. Vous ne savez pas encore ce que c'est qu'une guerre spirituelle. Quand les peuples Congo commenceront à se libérer, tout pays qui osera attaquer le Congo sera englouti sous les eaux. Vous ne connaissez pas encore la puissance de ceux qui sont envoyés par le Père Tout-Puissant. Comment on dit? Trop meurtrière. Et ce que j'ai dit solo, au bandi wana, il y a Pharaon. Na bandi Bible alobaki nini? Pharaon tango alandaki asalaki nini? Abetamaki. Donc Pharaon abetamaki. Alors ce que balisi yango, tango mindele bakolinga balandela bayindo banani bakobeta. Mais bango? Siko bato nga nebike bakobeta mabonga na kota na kobanga na ndenge nini? Lelo tozoloba bato nyonso balobi ke corona ekoti awa biso tolobi ekoti te. Baya na preuve. Mais preuve bako présenter biso ekozalaka ya malaria na typhoïde. Dosi to milobeli yango. Parce que bakoya na mutu te aza na matoyi misato. Pona poto mindele symptôme bazomona kuna ezali ba symptôme biso tomona kawa ya malaria. Yango wana beninganga na biso pe bakobimisa kaka o wana. Soko lobi sort ya Jean-Paul Ier to Jean-Paul II ndenge babetaki bango masasi. Moto na moto ayaki na mokili na makambu na ye pe na tango na ye. Omoni lelo la musubo ebite bolingi bokotisa solo na esika ke te babomela kango bato basala te tiwe il restera toujours un. Bongo soki un wana ezali yo, soki un wana ezali bangunza, soki un wana tala tata na tango vérité babomati. Nini lisusu etikali? Batumba na moto, bakata bakingo, bakata maboko, batumba, bakotisa baboloko, bakata biteni, batia na batono ya acide, basala nyonso siko webisanga eloko nini etikali mundela sala te, obino bozolo bela siko ke bakosala ngo yo mfumu kusu. Eza nini? Kubangeza na ngote. Tata. Na ebite soki mbisi si abanga mozindo ya mai. Bongo fumu tango bakoloba corona. Corona ina ki espagnol et lingo ba couronne. Epeza couronne. Couronne ngweze ya nani fongola. Couronne ya Nkwatulendo. Reine spirituelle ya Afrique. Balobaki arrivé ya roi et kozala trop meurtrière tanga prophétie ya Mbanza Nsanda trop meurtrière na ebite za français meurtrière linkoloba ekoboma ebele. Continuez à lire la Bible. À travers ces écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ce livre et les écrits ou principes moraux contenus dans ce livre. Il faut qu'un voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Nous aurons notre propre livre sacré, dans lequel sont écrites des choses cachées pour la race noire et le peuple du Congo. Un instructeur viendra avant mon retour pour écrire ce livre et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. Car sans cet enseignant, qui préparera les peuples Congo? Car l'arrivée du roi sera très meurtrière et sans pardon. Alors, il faut que les peuples du Congo soient instruits avant cet événement. Vous ne savez pas encore ce que c'est qu'une guerre spirituelle. Quand les peuples Congo commenceront à se libérer, tout pays qui osera attaquer le Congo sera englouti sous les eaux. Vous ne connaissez pas encore la puissance de ceux qui sont envoyés par le Père Tout-Puissant. Sikoyo, depuis yo botama, nombre ya Européens bakufi lelo. Yebisangai depuis yo botama elegaka na mbulani. Esalema te. Mais siko na ko apprendre bino ke nombre ya bamindelo bazokufa lelo esalema na Afrique tango mindele bayaki. Baboma biso bongo na rougeole, na tuberculose, na maladie du sommeil, na varicelle, nyonso ba maladie ebele ko mindele basilisa biso na yango. Yaona koloba na ndeko kankonda biso soko zosolo na biso na bamakambo etali babitumba oyo tolingaka penza te biteni wana koloba te mokuso zobangela ko boyete te ko kufa na kufa ka vana kufa
moni siko so bisange loko naza nango na nzoto mais oyo eza ebembe te molimo na nga ntango ekotaki nde animango nani oyo akoloba te no mokolo ye akokufa nzoto na ye ekobanda kokontinue kotambola atombola mosapi soki azali alo toza ata na mundele moko te awa aza na 600 ans toza na bango génération moko de 0 à 100 ans ata ba Bill Gates bozotanga baza na mbongo ebele baza kaka de 0 à 100 ans moto kobangisa moninga za te tata tokutami na periode na ngambo religion africaine nde ezolamusa bayembi nde eza koannonce pa bamindele wana omoni tozoloba na papa ndeko kankonda na koapprendre bino eloko moko lisusu lelo chiffre 7 2017 2007 1997 tokutani na Yesu po tokutana na Yesu nazo representer te eloko moko te ngai awa na Afrique po Yesu aya koyebisanga makambo oyo ekosalema pa bamindele kapesa bango mokongo na 97 boluka na baarchive na biso bosolola na bavutuka bazalaki ntango wana deja na annonsa na ntango wana ke Yesu ayebisinga asi apesa mindele mokongo oyo nyonso wana bazosala eza baaventure mengonga na bango bakobeta maboko monango lelo papa atamboli na ekeko ya Marie na boule na bango wana ya sang atamboli nango likolo ya Italie ndenge bazolakisa ekeko ya Marie atamboli na hélicoptère soi-disant zo bénir tango kaka silisi akende opema na poko basala comptabilité 1000 morts mais liboso ezalaki soki atamboli ndenge wana baitalien basali mutuka baitalien basali eloko boye baitalien basali exploit boye na monde mais lelo batambusi Marie 1000 morts est-ce que eza auto solo la wana te sionga pona yibisango bandeko nanga bayino fona banga solo pena fona bangela ngo mais lokuta fo banga papa moi soko buki lokuta solo ko ya kokombola ngo mais solo soki bineza na muta kokombola ngo te ndeko kankonda tongo etani epai ya bayino tozala fier ya koloba solo et puis bato ebele ntango bazoboma Mbuta Lumumba balobi toyebisaka ye il ne fallait pas sala ne politique ntango bazotumba ya Kimpa toyebisaka ye ntango bakangi Mfumu Kimbangu toyebisaka ye parce que bobosanaka ke mutu soki aye koloba solo na kati ya mokili soki meme asibir ki martyr amataka makasi tomoni lelo po tolobela ya Kimpa po batumba ye po tolobela Mbuta Lumumba po babomaki bakatikati biteni me bakasavubu banendaka babangaki liwa ya mondele lelo balobela bango te kasavubu me bazobunda mpona komatise mazokomata te Mao Tse-tung alobaki solo na Chine tala makambo eza ebele ndeko kankonda tosolo na makambo ya makambo na liwa te tosolo na makambo oyo ezoya parce que boyeba boya omoni mopepe moko ezoya na Afrique ntango badirigeant actuel ya Afrique bazoyoka que peuple déjà si abandi mindele baza mabe bamilengela po mopepe moko ezoya na Afrique mpona oloba na media te mais mopepe wana ekosekue Afrique parce que Afrique ya sika ezoya monde ya sika ezoya nde na botindo wana bon na mokuse eza nango likelema bato balalaki bango na nde bakolamuka bo balamukaki bango na bakolala me ngai eloko nazokamwa mutu aza ne na bomoi ake kolala pembeni ya bibembe nakoriske lere bakotia bango na morgue ye pakei nzoka ye aza na bomoi ebongo soki bakotisi na baincinerateur mindele mutu bakufi bino koto bosali confinement tukole bango bakotumba bango bino siko bokosala nini me bokotumba bavivant na bino
bango batumbi mpo baza na bisika ya kokundela 2000 morte. Hein? Mais bino, combien de morts au Bogotum? Combien de morts au Bogokunda? États-Unis a sali la fausse commune.